Biso toza na problème te. Bourgmestre moto annulé, aza mal organisé. Biso donc problème eza ya, c'est une question d'organisation. Fally aza moto oyo bokotyaka nde mosapi te. Bible ezoyebisa biso: chaque chose a son temps. Toza na bavieux, toza na bamaster, toza na bafrère oyo basala bavie na bango, ezalaki temps na bango. Mais cette fois-ci eza temps ya Fally Ipupa. Botikela mutu na mutu temps na ye. Fally aza éternel te, Fally aza nde libanga te. Eza mpe na nsima Fally bato mpe bakoya. Ozokoka te, kende kosomba yango ata banguba na mikao. So omona ozokoka te, tekaka no ata bamakala na badara. So omona ozokoka te, mata ngomba mangengenge. Eza problème parcellaire te, eza affaire ya bolingo. Tokanaki tokozala inine ete lili lelo na kati ya molili, nazoluko nazomono te motono. Naza informé te et nazalaki mpe sûr te que Celeo ya kobeta. Ozalaki sûr te? Mpe sûr te. Ah, Gingombe. Nazalaki sûr te, pourquoi? Parce que na badirigeant oyo baza compétent ya Kinshasa, bayebi que Kinshasa eza amoureuse ya musique. Alors comme il y a un grand rendez-vous déjà, bakocréer deuxième grand rendez-vous te. Longolanga na motema lokola posa po te ezokisika makila ekotanga na niaka u sentiment. Appareil ya sentiment ezozela obranche po efonctionne. Nazelaka na ngai yoyoyoyo edo ata mbisa ezotomete na mai ezokele ndo bokobenda ye kaka Ben Ngombo japonais Gauthier Bilele. Merci à vous, fidèle internaute, il y a cleboa.com. Un grand merci à vous. Je dis un grand merci à Pichou Mangaya Boss Lady. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle Tonton de la Nation Mbanda. Un grand merci à mon sponsor Rolitono Prince des Diamants. Il y a Karine Biasaka et pourquoi pas aussi à Héritier Yaweli. Il y a Armandine Yaweli, couple royal, le multimillionnaire, le seul famille. Il y a Héritier Yaweli, il y a Papa Yaweli, donc je dis un grand merci à lui. Un grand merci aussi à Kadete Kassala, il y a Bibi Chagater, il y a Batou, tout vraiment Walingara. Toto Zana Carnaval, il y a Fally Ipupa. Vraiment, Bandal tombé. Il y a ndenge moko ya mukete, toi qui dans la congolaise. Je suis entouré avec deux personnes. Je dis un grand merci à Joe Lili Atal en chair en lance. Un grand merci à Batou tout Bolingara Pegit dans le parallélo. Nazana Gauthier Bilele, ah, Nazana Izebo, l'ancien du groupe, et pourquoi pas l'honorable Balobi, Tomoni déjà banderole, il y a Ligue, Bundesliga, na Bandalungwa. Merci beaucoup à toi, le délégué de Bandalungwa, na Otanga comme on a été, Babi Bundesliga, merci à vous, l'honorable Santima. Je suis avec lui, Norma Santima, je suis avec lui. Je suis avec Gauthier Bilele, je suis avec mon frère aussi Danilo. Donc on va essayer un peu de parler parce que Fally Ipupa, ce qu'il a fait aujourd'hui à Bandalungwa, c'est du jamais vu. Vraiment merci à l'artiste Sali Carnaval. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Déjà, je vais commencer avec Iseboya. Non, Iseboya chanteur. Ouais. Akoloba pa yembi. Bonjour. Musala ba meilleur vocal na vie. Na yo toyebisa ye. Bonjour na bato nyonso bazolanda ngai. Je m'appelle Gauthier Bilele. Fally beta ye, Fally beta ye, Fally beta ye. C'est bien moi. Ya nanga Toshiro Pete ayebi. Nazoyebisaka bato que vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Beaucoup sont appelés, mais peu, peu, peu sont élus. Donc yango nazoyebisa bato ke Fally aza moto oyo bokotyaka nde mosapi te. Bible ezoyebisa biso: chaque chose a son temps. Toza na bavieux, toza na bamaster, toza na bafrère oyo basala bavie na bango, ezalaki temps na bango. Mais cette fois-ci eza temps ya Fally Ipupa. Botikela mutu na mutu ta na ye. Fally aza éternel te, Fally aza ne libanga te. Eza mpe na nsima Fally, bato mpe bakoya. Mais niveau bokomomemela yango na kento, biso bapetine toza ndenge bokomotinda deya bamessage, tobomana. Nous sommes d'accord, toya bayuma te. Omoni honorable Norma Santi Mater Mati. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, avec beaucoup de respect que je vous dois, honorable, avec beaucoup de respect que je vous dois, moi je fais que mon travail. Oui, omoni bato botindela biso bamessage ke bokoboma biso, bokosala biso boye. Ngai déjà bopanzanga mutu 9 épingle yango, 9 épingle na loboko na 5 épingle na lokolo na 5 épingle. Bobetanga déjà, mais bokoka koboma te. C'est que cette fois-ci nga nde na bare moko na bino. Fally aza mwana bato, ngai naza mwana bato. On fait seulement la musique. Musique kaka moto ezosala biso ke tozala boye. So omoni ozokoka te, kende kosomba yango ata banguba na mikao. So omoni ozokoka te, tekaka no ata bamakala na badara. So omoni ozokoka te, mata ngomba mangengenge, mpo Fally aleki tous les musiciens congolais sauf personne. Ça n'engage que moi. Oh, bapopo teni. Ça n'engage que moi. Fally aleki tous les musiciens congolais sauf mutu te. Aleki tout le monde pour le moment. Soko boyi, obengi nga, mon numéro c'est 82 plus 243 82 18 350 66. C'est bien moi, Gauthier Bilele. Fally beta ye, Fally beta ye, Fally beta ye. Tokos. Kwale naolinga mpe yokota parce que bino bomasi Fally Ipupa banderole. Vraiment merci beaucoup à Bundes Liga oyo bomasi Fally banderole. On est ensemble, ça c'est mon frère bakolo empreinte venanga. Vraiment Izeboya babi mère vocale oyo esalema na F Victime lelo. Ngai te nalobi yango, so ngai nalobaki yango, ngo oloba ondie na oflatter yo. D'abord Izeboya, je te dis bonjour. Ouais, bonjour. Bonjour, bonjour. Tika nga na esimi nanga. Ah. Donc, mère vocale wana, faut na lakisa wana epa bato ko. Bayoka quoi. Eza problème parcellaire te, eza affaire bolingo. Tokanaki tokozala inine ete lili lelo na kati ya molili, nazoluko nazomono te motono. Bakuti babengi bamasa boya. Noki damage ebeli, overdose munanga ya edo mopatase, overdose munanga kutu mima. Oyo mibale, oyo mosusu wana oya. Olongolanga na motema lokola posa po te ezokisika makila ekotanga na niakausa ntima appareil ya sentiment ezozela obranche po efonctionne. Nazelaka na ngai yoyoyoyo edo ata mbisa eza tomete na mai ezokele ndo bokobenda ye kaka Ben Ngombo japonais Gauthier Bilele. Merci, ça fait plaisir. Ça fait plaisir à Charlie Boutique, Charlie Lubulu, au Somo Somi na Palais. Héritier Yaweli, ya Armandine Yaweli na Texas. Couple. Makauza aleke na sola mapeka. Oh, nani? Makauza aleke na sola mapeka. Makauzi susu. Aleke na sola mapeka na komela drogue. Nayebi soki on combat jamais l'Israël, bakombataka Israël te. Omona ministre lokola bango baotanga ko bakombo, biso mpe tokomotanga bakombo, toza bayuma te. Pour votre information, sele oyo balakisi kaka e Fally aleki ne yo, mpo yo olobaki ke nakokota sinki te naa na 8 décembre mpe naa na lwango. Pour votre information, naa na lwango, Fally aleki yo awa ti Hollywood, so na exagéré Dubai. Et puis nazoyebisa yo, Ferre, il faut oteya bato na yo. Yango mona ozosala succès te mpo oza musicien moke, oza musicien na yo ya moke. Est ce que yo ozomona musicien à part likinga, musicien akoti kasho, eza yo prisonnier. Izeboya, d'abord continuer. D'abord, tomoni yo ozalaki pas Fally, mais tomoni groupe oyo okende, tu étais resté parmi ma mère vocale. Gauthier Bilele l'a dit. Et aujourd'hui, là, on est ça que tu restes seulement mobile à na Kinshasa. Ezosala nini? Est-ce que yo na Fally Ipupa boza na bon terme? Parce que ozalaka na F Victime pendant beaucoup des années. C'est d'abord combien de temps F Victime? Ouais, depuis 2006 nazwi te ebele, hein? Donc tosala biso bien na leader na nga. Leader na nga alingaka nga trop, nga mpe nalingaki mingi. Donc toya kitokos, eza nde makambo ya temps, eza temps nde ezosala ke. Eza bafan na nga ebele batuna iseboya nde nini, ndeni ovoyage te banini. Non, voyage oyo na voyage, mais eza passeport inspiraki quoi. Wana fo naloba vérité. Passeport inspiraki, temps ekomaki près bon, ti ekende. Bon, namonaki yango drôle te, mpo na mwana poto, na mwana poto, moto amonisanga poto ya leader na nga, ni grand frère na nga, ni papa na nga, ni noko na nga. Moto amonisanga bapoto eza leader na nga, prince na nga, nabengaki tata, ozo comprendre? Ye nde moto asalaki nayeba poto. Donc soki nake te, eza par rapport à lipasa inspiraki quoi. Ah, donc c'est ça. Qu'est-ce que je peux dire na ba Warrior nyonso? Le 29 déjà, on va se retrouver dans stade de Martyr. Un mot pour na ba Warrior, bato pe balinga Izeboya, parce que tosola na moni pe Gabana Basele qui est là. Nayebi te, qu'est-ce que tu veux dire na ba Warrior, bato nyonso? Mais nayebi ke na stade de Martyr ozala parmi na ba poulain nyonso et ya FX. Nazoyebisa bawarrior nyonso, en tout cas baya, baya, baya ebele. Ndule eza tokos, donc ndule ebetama bien. Donc stade wana, nayebi ke eza tembe na tembe. Bato batiela biso bakale, batielaki leader na nga bakale, neti kaka ye atondisa te, ye akobeta te, ozo comprendre? Mais ye bakoka mpo na ye te, ozo comprendre? Mpo aza motema nanu ya pembe nanu, ozo comprendre? Donc bato bakoya, ndule obetama bien nde tobetaka, mpo tokenda mpe na Bagabon, Bacôte d'Ivoire, tobeta mpe na bastade na bango. Neti concert mo tobeta na Tanzanie, tobeta mpe na stade bana mama, na stade tobeta mpe plein ya. Donc oyo mpe eza neti kaka tozobeta na kati ya mabele, na kati ya mabele na biso na Congo. Est-ce presse na kati ya mabele? Tala kaka na mabele bato. Alobaka eloko moko soki okoki osukisa biso, parce que tozosola, tomoni honorable Normand Sentiment oyo azali vraiment élu ya Bandalungwa mpona 2023, aye mpe kosoutenir Fally Ipupa. D'abord sala plaisir na bawarion, yembela bango eloko moko ya Fally Ipupa, esala bien, parce que tozotika yo taka tozwi yo à pied levé. Merci mpona invitation na yo, parce que toza en plein Bandalungwa, tozala na carnaval ya Fally Ipupa, ndenge Fally ayaki vraiment na secteur na ye na mabele, parce que balobi palais na yo nde yango moto ekopesa vraiment normal. Donc nayebi te okoyembela biso nini mpona tosukisa na yo, tosola mpe na honorable Sentiment, tosola mpe na Danilo, tosola nde toza na Bandalungwa. Orgazie Edomo pata se prise définition. Yo nde monsieur spécialiste en dendrologie, lekisanga au-dessus de la troisième corde. Orgazie prise définition elengi zinga. Tous les warriors, tous les warriors, boya, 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 totondisa nanu nzungu wana. Totondisa yango, tokanga tous les quatre coins. Boya vraiment, tokanga tous les quatre coins oyo ezala. Donc naloba kaka, donc tobengisi bawarrior nyonso baya na stade de Martyr le 29. Donc eza ya mabe, eza baévénement moko boye, donc eza inattendu. Donc nani bato bamona te, bamona yango ya mabe. Biso moko bawarrior bango tolobela yango toujours Bandal. Merci beaucoup. Tozonga na Iseboya, tozonga na Iseboya. Vraiment, c'est l'ambiance, c'est l'ambiance. Toza na artiste, toza na honorable, toza honorable Sentiment. Nauti mosika. Toza na honorable Sentiment. Telema osolola Maluku. Oui. Merci. Boti oti. Ngai nauti Maluku, na juste kaka mpona kosoutenir concert ya Fally Ipupa. Mama na wario akosala baje te, Fally akobuka Martyr, akoretourne yango nde mokili eloba. Sele en tout cas baannule concert, bourgmestre aboyi Ntiakuda wana. En tout cas mambo esimbi te. En tout cas bourgmestre honorable masa na ngai ya Bogar, en tout cas naomanke na ngai bamo Fally aza misiki. Nauti mosika Maluku na mambo ya Fally na préparé bawario toujours attaque. Donc biso toza na problème te. Bourgmestre moto annulé, aza mal organisé. Biso donc problème eza ya, c'est une question d'organisation. Donc tosota dia baniveau wana, makambo ya mike mike. Boya kaka, bafanatique ya bonne musique, boya boyoka Fally Ipupa, mwana na bino, ndeko na bino, grand frère, petit frère, koko. Donc tosepela, donc tofêter ensemble. Okay, merci beaucoup l'honorable Normand Santima. Nous sommes ici à Bandalungwa, nous sommes venus parler et parce que Fally Ipupa asali 200 ans ya Bandal, tomoni banderole na yo ya soutien ya Fally Ipupa. D'abord, quels sont vos sentiments de voir votre frère Fally Ipupa ozo soutenir? Parce qu'il faut loba que oza futur honorable calamité na 2023 au Chalibaya, mais tomoni yo pe parmi bato bazo soutenir Fally Ipupa, tu es parmi. Merci beaucoup Peggy Titan. Merci à tous les spectateurs qui nous regardent dans le monde, partout où vous êtes, je vous salue. Déjà, le sentiment, c'est un sentiment de joie. Vous savez pourquoi c'est un sentiment de joie? Vous savez, ceux qui ont participé à l'époque dans le combat d'Ali Foreman, pour bilingue, hein, pour qu'il tout le monde on a qu'on se rende compte qu'il va prendre part à l'événement du siècle. Combat Ali Foreman, Georges Ali Foreman. Mais c'est avec le temps qu'il va se rendre compte qu'il va participer à un événement du siècle. Et c'est de la même situation lelo. Événement le 29 octobre, c'est la caractéristique totale et égale. Il y a un combat Ali Foreman. Mais bon, on va comprendre que so ba été raté. Et message eza moko. La ville de Kinshasa a regorgé plus de 12 millions d'habitants. Et le stade de Martyrs est à 80 000 personnes. Il y a Pamba. C'est débordé et remis 5 000 personnes. C'est comme biso mo Bandalungwa to lancer message. Ah vraiment dans le bilan on la Bandal. Eh tosi ba casquette ba couronne vraiment le bato on à côté. Ah ton on ba soda bana Bandal. Biso mo bana Bandalungwa to 50 000 places. Les 30 000 places restant, 23 communes de la ville de Kinshasa, bon, c'est partagé. Le Warrior dans le monde, pour votre information, batamboli dans les quatre coins, il y a monde bazoya. Bakabola, les 30 000 places restantes, biso mo Bandalungwa tozui 50 000 places. Mais ça, je moro, oyo a raté. Oyo pas d'ailleurs a raté. Biso Bundesliga, Bandalungwa mabele, na mona bakoko bazawa. Message eza moro. Senti pena que donc to survolé donc et puis eloko faut te rappeler bato depuis que Congo ezala Congo, à part à l'époque il y a voté moleka oyo balakisa ya Nzambe banderole. Cette fois-ci, Fally Ipupa, tata Mokeli a déjà informé moto ya liboso ke le 29 octobre Fally Ipupa abeta concert. Age Gabriel kudu nango ngo naza boye même avi na biso sikoyo boye onani. Guerrier combattant. Wana Bandalungwa, wana Bandalungwa, donc Bandalungwa composé na baunité nango nyonso. Mais pourquoi cette attitude? Yo oza honorable, oza moto ya politique, mais de venir soutenir pa Fally Ipupa, eza mpona kaka oza mwana Bandalungwa, mpona kaka que olingaka musique ya Fally? Mais tomoni yo vraiment place babengisi Fally na la Congolaise epai ya mama Karine, parce que Élysée kaka olongolo mpe aza wana azotala biso. Nayebi te pourquoi tout ça. Déjà eloko liboso, faut ebele moko et politique et qui que ce soit, d'abord ici d'une famille, d'une communauté. Ngai, certes politique, certes maître avocat, mais mwana Bandalungwa d'abord de un. Et puis ana oloba ana casquette ya liboso ya mwana Bandalungwa. Donc Jésus Christ nde azalaka bongo. Jésus Christ azalaka ici de Bethléem, abotama na Bethléem. Donc awa bamasa na ye, bapeti na ye bajean, bavie na ye bapierre. Donc nga mpe Bandal nde naa boye, mwana Bandal, certes politique, certes qui que ce soit que je sois, d'abord petit ya Fally Ipupa, petit ya palais. Et puis événement oyo na martelé lo moko, tozongo vraiment na sens nango bien défini. Ceux qui ont pris part na combat Ali Foreman à l'époque ya président Mobutu, bon, on était un simple combat, mais avec le temps bayo comprendre que c'était le combat du siècle. Et concert oyo le 29 octobre ezali événement du siècle. Bato oyo bakozwa part nango te baraté, bon, oyo bakozwa part nango, ils auront quoi rencontrer. Kuta alobaki ke non, soki okufi oraté. So mpo ye te oraté. Donc événement eza moko le 29 octobre oyo tosoutenir d'abord loi liboso mpona mettre vraiment tout le monde d'accord, tosoutenir culture congolaise. Lelo Congo nde eza bongo, towana baor, towana badiamant, mais partage nango tocomprendre yango te si réellement motu to abénéficiera nango. Quoique le gouvernement est en train de fournir les efforts, coup de chapeau na bango, mais towana eloko moko, patrimoine moko to nango kobona Fally Ipupa et à vendre la culture congolaise de belle manière. Je vous rappelle que babetama solo ya Congo de Lutumba Simaro, Congo de Pepe Kalé, mais depuis un bon moment, ceux qui obimi libanda pour mieux se présenter, je suis congolais de Fally Ipupa. Et donc toteka culture ya mboka et biso bana Bandalungwa, Bundesliga, Juslem biato mutu na yo hotel empreinte aleli na nkombo na yo. Wana masala ngai. Donc toza wana soutenir. Donc on est ensemble. Merci beaucoup, le 29 octobre. Wilfried Makengo, mwasa pembe na Paris. Merci na Dani Bomolo. Balobi Héritier Yaweli, oyebi Héritier Yaweli? Héritier Yaweli. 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 Ah, Héritier Yaweli États-Unis, na Texas. Motema Armandine Yaweli abaki na biso Isebola bana besoin que album oyo pe na formule 7. Est-ce que oyembi? Parce que naozwa mpe bandi. Ouais, na charme, na charme. Mosala na nga te. Mosala na nga na charme, baoyoka bankunga, bayoka bakera mystique, bavocal ya bien, baosentir nde basantaka kaka. Ah, ouais. Mpona kosukisa, nayebi te quel mot okoyebisa bawarrior, parce que l'honorable Normand Santima qui a déjà parlé par rapport à la mobilisation, parce que na ministre ma mobilisation ezali te vraiment, toza na bandeko déjà. Nayebi te, moi dédicace, moi makambo, pesa message. Tous les warriors, boya, boya, boya ebele, boya, po Aigle abeta bonne musique, de bonne musique. Talaka Damas ya kitoko, nani yango aboya yango? Damas ya bien, moto aboya yango aza te. Doso meki, omeki, ça va, ekoki. Donc otu alinga bonne musique akoya, akoyoka barumba danse, akoyoka bachant mystique, bachant oyo tu bolingaka wana, boyoka yango. Donc bozala l'aise, bozala, bobanga eloko te. Boya, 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 toyoka bonne musique, c'est ça. Pesa badédicace na yo na bawarrior tout baolanda monde entier, na bato tout vraiment balingaka l'artiste Fally Ipupa. Olongolanga na motema lokola poso po te ezokisika makila ekotanga na niakausa ntima, appareil ya sentiment ezozela obranche po efonctionne. Nazelaka na ngai yoyoyoyo edo, ata mbisa aza tomete na mai, sokelendo bokobenda ye kaka. Ben Ngombo japonais atumatu bwana kisalu ketsa kafe iketi bongo mama na ketise Gerarado Chino Kindu droit chemin ye eh. Pichu Etiele Semba Diboso Mara Etiele ndule eza, nayebi ke pepele bocontinue kosoutenir nga quoi. C'est ça. Merci beaucoup Iseboya. On reçoit maintenant l'artiste Danilo. Vraiment, Warion de la Rie. Warion de la Rie, oui. Namoni bino bana Banda lelo ma boye, boningisi Bandalunga yango lelo boye ndenge nini? D'abord bato bazolanda partout dans le monde, baolanda na États-Unis, Charlie Boutique, Charlie Lubula olanda yo, Karine Biasaka ya Raoul Iton azolanda yo vraiment, Dani Bomolo le super play ya Paris azolanda yo, Héritier, hein, Yaweli ya Armandine Yaweli, couple royal mpe bazolanda yo depuis les États-Unis, à Texas. D'abord Fally Ipupa akei na Bandal, esali nde. Ye moko omoni déjà entré na ye déjà na 8 décembre na fief na ye na mabele. Déjà omoni déjà le royaume de la rue, déjà bafreinaki ye na banderole, abimisi tshombo. Ye mo omoni, amoniki bana na ye, bapeti na ye batomboli banderole, bayotya ye poids. Donc wana aza king, donc moto aleki ye aza te. Oyo tata na ye batika ye, aza le premier. Donc moto asala te ke oyo te, c'est lui, oyo eza moment na ye. Donc batya ye à l'aise, biso tout wana nsima na ye. Ye moko omoni wario de la rue, donc toza na ye. Donc 29 toza wana, donc tout le monde yaka, tout le monde yaka, tous les warriors toza wana. Le wario de la rue abeisim, toza wana. Donc pas de souci, ve nanga Alex Soura chanter aye ayebi, donc toza wana. Bato mosusu baloba ke Fally Ipupa phare avec c'est le Scram. D'abord lelo ba deux natifs ya Bandalungwa oyo baza phare à phare, nayebi te qu'est-ce que tu veux dire? Neti nga farafara, nga nayebi yango te. Neti nga mafarafara na nga, nayebi yango te. Mais nayoki lisolo moko, ndeko na nga Joyce ayebisi nga ke baannule concert ya Celeo Scram lelo, parce que concert oyo ezali kaka, eza le 29 ya Stade de Martyr. Leki na nga Fani Mwadi aolanda nga, motema ya Patu Yala, ya Patu Yala aolanda nga. Balobi ke Celeo, ndeko na nga Joyce aye toyebisa nga ke concert annulé. Tala kuka sikoyo kutu ngai nayebi so kutu ke ngai nayebi concert ezaka moko le 29. Ye momoni, je suis dans le wario là, hein, F victime marambo. Donc moi je suis là, donc toyo dans sola mutu mususu. Namoni mpe Gingombe, Gingombe le nouveau marié, le marié Gingombe. Ngai nayebi mambo wana te. Mpe na nga Gingombe, yaka ko pardon, ozalaka vie na nga, nazalaka na yo. Danilo lobaka ve. Donc ngai nayebi mambo wana te. Biso tosalaka mosala na biso, totya poids na vie na biso. Le king el rey eza ta na ye, to bamusicien oyo toya. Bavieux baotya biso poids. Donc toza wana na nsima na ye, tous les warriors de la rue, pivot NBA, yo yebi, Frank Bayang, Mami Mahamba, tout le monde boyebi déjà et tout. Donc carré carré, Zaraman mon ami, toza wana Abey Team avec le aigle warrior de la rue. Donc pas de souci, on est là. Donc voilà. Baba Ikombola ya Itza di Kombola, famille Kombola, héritier ya Weli, ya Armandi ya Weli na États-Unis, toza ensemble na bandeko. D'abord, quelles sont tes impressions? Babi que c'est le scram ba annulé concert ya le 29 ya Imka. Ba impression eza ndeni tant que mona banga? Ouais, merci Peggy Titan, meilleur journaliste. Zela na ozwa yo, nazwa nanu Gingombe. Gingombe azali artiste mo bato balingaki na poto trop. Héritier ya Weli alingako makasi. Ya Armandi ya Weli. Nayoki lisolo mo balobi ke c'est le scram, concert annulé na Imka. Mais Fally Ipupa obeta. Nayebi ke Gingombe oza mpe amoureux ya bonne musique. Nalingako mingi yo oyebi, yo oza père na nga tozala no trop. D'abord ba impression na ezani? Naza informé te et nazalaki mpe sûr te que c'est le ya kobeta. Oh, ozalaki sûr te? Nazalaki mpe sûr te. Ah, Gingombe. Nazalaki sûr te, pourquoi? Parce que na badirigeant oyo baza compétent ya Kinshasa bayebi que Kinshasa eza amoureuse ya musique. Alors comme il y a un grand rendez-vous déjà, créer deuxième grand rendez-vous te. Parce que c'est un grand artiste, Fally aussi un grand artiste. C'est-à-dire les deux grands artistes pour une même capitale, c'était danger. Donc ceux qui ba annuler concert, il y a Céléo, d'abord c'est tout à fait normal parce que Imika est moke par rapport à Stade des Martyrs et puis Stade des Martyrs a grande portée que Imeka et ce batali bien au baku annuler eza ya moke ke ya monene. Donc je demande à tous les mélomanes ya Céléo, ba mélomanes ya Fally, biso nyonso na Stade des Martyrs. Merci Kingombe. Merci Yanga Bob pour notre ça vraiment merci à Jordi, mon réalisateur le plus beau de tous les réalisateurs du monde, Jordi Fitir qui est avec moi. Pour nous ça un mot parce que nabi ke bino pe boza bato bosuki na Fally Ipupa rapidement. Ouais, Peggy Tita, meilleur journaliste du moment. Nayebisaka makambo oyo ka 9-3 tokotia présence na biso na Stade de Martyr wana. Oyo ye moko aigle alobaki, faut toretourne yango aussi longtemps. 9-3 toza force vive ya Bandal Sinkin, esika oyo ya botami. Toyebisaki bango déjà, toza banatif, tobotami awa, toyebani baveni oyo tobotami. Oyo bozolobaka akobeta concert le 29, mais Bill alobaki clair ke aza prophète, bobenga ye lobi prophète mpo ayebisa bino ke annulation ya concert ya lemutu wana. Tant que Fally azosala makambo ya bien mpona toutes les générations, sans compter bapapa, bamama, babana oyo biso toboti, toyebi ke biso nyonso tozala na nsima aigle. Sans compter 9-3 déjà, le jour là, samedi na ntongo, toza deja na marche vers 6 heures. Bato nyonso boya ebele, tosoutenir aigle na Stade de Martyr, toretourne yango mpo message eza moko ya retournement. Etant que 9-3 Ikombola Etumba, représentant légal ya 9-3, tolobaki deja makambo eza déjà clair na baye bakufa, na baye baora te. J'espère ke baotala na TV na moto akufi kutu aza na molimo, mais otala Stade de Martyr na molimo mpo akosepela, joie ekomata ti na monde invisible, place emonanaka te. Tala, je pense que merci beaucoup à toi. Ba dédicace rapidement. Dédicace na ngai napesi pa eya esio mobali Nzambe, Yvonne Nzeza, Blandine Mbaya. Salutation na bébé Lumière Ikombola, na mama na ye Christelle Lokwa, na famille Ikombola et vie na ngai It de Montikile, camarade ya Fally Ipupa aigle. Ah bon? Donc ba 9-3 nyonso tozala na nsima ya Fally Ipupa mpo toconfirme ka Bandal yango nde solution ya Congo. Merci. Merci beaucoup à toi, merci à Jordi Fitir. Merci na batutu bolandi biso, merci à Karine Biasaka, ya Raoul Tonon, merci na batutu vraiment bolandi Peggy le parallelo. Héritier Yaweli, ya Armandine Yaweli, bon bah na Texas couple royal et pourquoi pas na Dani Bomolo. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle ma sœur chérie Wilfried Makengo, moi si à Pembe, un grand merci aussi na Élysée Kakolongo, Balobi le Djogo, donc RDC toujours, je dis un grand merci. Ouais. Nga mpe mpona salue bato na nga, napesi mbote na Fergani la merveille. Ah bon? Gautier Bilele. Napesi mbote na Edi Mokekola 100% parisien. Pardon vraiment Gauthier Bilele, mutu mwa aza millionnaire, mutu ya Fally Ipupa makasi, héritier ya Weli, ya Armandine ya Weli, aza multimillionnaire. Bon, aza na États-Unis. Non, c'est pas grave, c'est pas grave. Ya Weli nayebi abetaka ba Gianni Versace. Héritier siko. Héritier, hein? Bon, c'est pas grave. Maintenant silisa nao bakombo ya bato oyo basalaka nga mpe Ya Weli toyebani kaka sikoyo. Napesi mbote na Edi Mokekola 100% parisien. Napesi mbote na Alpha Mor Flip. Napesi mbote na Cyprien Nzolo gagné bango. Napesi mbote na Fergani la merveille. Napesi mbote na Joseli Mapwata Pwatalo. Napesi mbote na Joseli Mapwata et puis napesi mbote comment eza ni héritier Yaweli. Yaweli. Héritier Yaweli. Couple royal. Couple royal, c'est bien. Armandi. Bilele. Fally Beta et Fally Beta et puis napesi mbote na ve nanga Richard Poiti na Finlande. Bongo Raoul Itono Mutafali. Ah Raoul Itono, Raoul Itono ya ngai kutu ya tongo, Raoul Itono à l'époque hein. Nana Viana atlingaka poudre to. Ah, Raoul Itono ayebi Gauthier Bilele qui suis-je. Okay. Raoul Itono na Savane Mwati. Okay. Ah, Raoul Itono nga nayeba bango na Savane Mwati et puis napesi su mbote. Na sere nanga Gladys Mokekola motema ya Dadi Soso mama ba Daril ba Dicon ba Darren donc na ba chouchou. Okay. Chouchou. Merci, on se retrouve à la prochaine.